Shalom mes frères et sœurs. Policier ba contourner église boye po nini? Bakangi porte église. Problème nini? Mais bino pe ba mabe, boyebi bien que toza na bato ebele bana mikanda te na église. Olie bobengaka da baninga boyebisa bango ke baya awa te papa mbila aza awa bino pe botikaka bato baya boye. Mais non ezalaka bongo te, bobengaka déjà soki sœur Kapi. Ye kutu so bakangi ye kaka amoni njili. Mais oui quand même. Oh. Problème nini policier a contourner église boye. Makambo frère Jean na Naomi. Mama, obongo nde Naomi wana abuki église eh? Ah, botika oloba boye. Donc il paraît frère Jean wana ba fille mosusu ya église babimi. Frère Jean ba attouchement sexuel. Eh? Mais bana na ba ba mabe hein? Tandis que bazokanga église. Pourquoi? Pourquoi pas nous dire à nous les mamans de l'église? Soki ba attouchement sexuel ezalaki na kati ya église oyo ba problème. Fa babenga biso tovanda tosolola likambo yango. Bango sikoyo bake kobenga ba police banini sikoyo bakangi église basepeli. Moto nyonso eh, interview nini ngai na osala? Ngai na osala interview ata moko te. Nayebi kaka bana na baba mabe. Oyo bango nyonso baza kotelemaki protocole. Nde bake bango nyonso ba ba appuyer plainte ya Naomi. En tout cas, eloko nini ke tokoki koregle yango na losambo te. Fallait ka police akota tina makambo ya Nzambe bokotisa police. Bano babengeli pasteur police, pasaka na problème eh? Eh. Babi bato nyonso bazonga ndako bakangi église. Tala. Bano bazabulu na bazabulu bakangisi église de l'éternel bafuta yango wa nzambe aza wa surtout soki makambo wana eza ata ya solo te me nandimi mpe te nandimi mpe te mpenza nandimi te yaya pardon yakana sikoyo nde balobi bakangi église boye biso toza topesaki da mbongo ya loyer me bakangi église balobi on sait pas quand on va ouvrir bazongisa biso bambongo ya baloyer na biso totyaki. Ah mais oui. Qu'est-ce que ça vite na ndenge nini yaya? Qu'est-ce que ça vite ndenge nini? Te bazongisa biso bambongo na biso oyo mpe eza bien te oyo mpe ekomi koleka ekomi mpe kolekisa bakangi église totyaki deja mbongo soki ya 3 mois bazongisa mbongo ti bon totika kaka pasteur na maboko ya nzambe na mabondeli tokota jeune tosenga justice ya nzambe esalama. Eh, nzambe kaka moto akosala ye justice. Bichilix.